Princesse, nga second nayebaka wana la dona parce que eza émission oyo nga nayamba bino, nayamba bino na émission wana, nayebi source. Mais lelo oyo guerre ekota entre yo na sœur na yo la dona. Moi je m'en fous, moi je m'en fous, moi je m'en fous. Parce que la dona toyebaki ye, bozotambola na yo, bozalaki na ye, bozali vraiment oyo biso toyebi. Moi je m'en fous. Yo na la Question dona yango na temps yo répondre yango mpenza mpenza te, mais sauf que na répondre ezala nango envers yo na bafani nanga baotala nga, il faut na répondre. Donc moi je m'en fous ya moto andima nga ou pas. Ndumba bajijako bongo, princesse abimaka na mobali tel tel, bamusicien wata boyeboye, bango motanga babiloko moko ya bongo. Ntango bacréaka, surtout na batanga kombo mpe na na bakombo ya bato. Batanga mpe bongo ti ntango bacréaka babiloko wana, esalaka ndenge Eya na babesi mosusu bakocréer yo. Soit yo moko oyebaka yango ou comment? Te, lokola nga nazali surpris te ya makambo nyonso oyo oloba na nga, na surpris ya mosusu ya bainternet ko omoni. Voilà, besi mosusu bakocréer yo, yo mo otali yango kaka, obanalize yango, mais mosusu oyo bakocréer yo eza mpona osalir image na yo, c'est pas bien. Omoni to na bafamille. Donc un mosusu epa na nga na omonaka parce que je suis artiste, yango ebimi bongo, mais bafamille na nga basupporte bêtise wana te. C'est-à-dire que balinga bacréer princesse elo moko po badéstabilise. Siko ngai moto acréera problème mpo adéstabilise nga, okoka te. Baofonde likambo eza yango te. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jodette Waikwa. Bienvenue sur la chaîne Jodette Waikwa Télévision. Je suis heureux de vous retrouver encore sur Jodette Waikwa Télévision. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Second Kapanga Kapangalogie. Merci d'abonner sur la Jodette Waikwa Télévision de partout. Bolandaka émission temps réel, émission à caractère socio-culturel. Ndenge tomesana okumbela bino na temps réel, babonné nyonso. Un grand merci à la patronne de cette chaîne, Maman Jodette Waikwa, Papa Boss, Boss Waikwa, donc Vivien Diasonama, Papa Serge Diasonama et puis Isaac Mbongo, le conseiller depuis quelque part, bazo kolanda biso vraiment. Merci encore parce que bozo commenter, bozo liker, bozo partager. Toujours on a vraiment besoin ensemble na biso balandi nyonso ya émission temps réel. Aujourd'hui, je ne suis pas seul dans mon plateau, je suis avec mon invité, l'artiste et comédienne Princesse Illustar, tobeta na masolo concernant et l'actualité ya mosala na bango ya théâtre, ndenge makambo yango eza koleka. Donc lelo toyambeli bino princesse pour que tosola na ye, tobeta masolo ebele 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 oyo bokoyoka yango na parcours nyonso ya émission oyo du début à la fin. Bozape te vraiment. Donc Amokashi Kamo na Canada, ya Julie Kamo Bama aza kolanda biso, ya Rolin Mangala, Fondation Rolin Mangala. Donc torappele bino, toza na espace kitoko, boutique kitoko, donc GM, hein, GM Fashion Dressing. Toza awa na bon marché, donc molato kitoko kitoko na GM Dressing Fashion. Donc c'est ça. Princesse Illustar, bonjour. Bonjour, Sego Kapanga. Bonne santé? Ouais, santé, ça va. Ça fait un bail, hein? Ouais. Okima mwa bémission, olinga esu bémission, c'était, c'est dit à quoi? Non, émission, il faut dans l'actualité. Il faut bah, émission dans l'Obanini et puis voilà. Excusez nga na bafan na nga, napesi bino mbote te. Mbote na bato tout balinga Illustar, la princesse du trône. Mbote na bino et puis napesi gros bisous à ma copine Jetou Meta, la patronne, mwasi ya mbinga pembe. Donc espace na ye toza wa juste kaka en face ya Phoenix, boutique kitoko wana, fashion j'aime ya Jetou Meta. Donc en tout cas bato to balingaka kolata kitoko lokola ngai, et puis marque na ye nalati yango. Donc oyo eza marque ya Jetou Meta, mwana Londres abule aosala elo na Kisasa. Donc voilà, tosoutenir ye kaka dans les bons, voilà. Voilà, dans les bons. Princesse Illustar, ça fait un bout de temps ndenge série moko ezalaki, princesse azorenia awa, barankine o princesse abebani. On dirait mwa makambo yango edime, hein? Mwa maturité ya princesse akoli na mosala pene, hein? Nabebani? Ndenge ezalaki mwa barumeur à l'époque, princesse azobebana na bacollègue na ye ya mosala, on dirait mpenza tomona mwa kimi ekota En kote fait, wana. je ne pense pas que nga abebana na moto, sauf kaka internet. Yebi ka internet, donc internet elobaka kaka. Mais na nga mo nayebi ke na problème na moto te, et puis nabebana na bato te. Bato tobima na bango na nzonzi, toyaka bien. Boza bien. Bien na bato tout, donc génération na biso. Voilà. Eh. Oyo toya vraiment kosala mosala. Voilà, boza bien, réputation ya bien, donc bozo marché na bino bien na mosala. Ouais. Évolution mosala ndenge nini, princesse? Ouais, mosala ça va, Nzambe osala grâce, donc voilà, na mosala nyonso tu oyo faut tiaka Nzambe. Donc na mosala na biso totiaka juste Nzambe, parce que soki oza na Nzambe te, seke yo moyebi makambo oza nango. Tellement princesse azalaka na Nzambe na ye, donc voilà, tout ça se passe bien. Tout ça se passe bien ndenge tozoloba. Donc papa Bob Waikwa, le boss, eh, ya mama Viviane Diasonama, pardon, ya mama na biso Jodette Waikwa. Donc c'est ça, princesse Illustar. Lelo oyo toyebaka yo un moment osignaka contrat et puis makambo ya contrat nde toyebi esila. Et lelo tozomona quand même na théâtre ekomi bato na bato baza na mwa baclique na bango quelque part e bato moko tomona bakende kotourner quelque part, bazalaka na écurie ya songolo pakala, mais toretrouvaka princesse te na kati ya bagroupe wana oyo lelo bandeko ya théâtre basalasala. C'est dit à quoi? Princesse asolaka bien te, princesse aza rancune to azalaka mpe na côté ya motu moko boye? Ah bon? Je sais pas, eza question na nga. Eza naza surpris oyoka olobaki bato basala bagroupe na théâtre. Comment? Ekoma na bango baécurie moko boye, mwa baécurie ndenge toyebi, toyebi yango, nayebi te. Soki ozosala nga na prendre ngo epa na yo, parce que nayebi ete juste lokwa nga écurie, je ne pense pas, sauf que basite oyo, comment dirais-je, bachaîne YouTube ya bandeko na nga, soki bamoni ke rôle ya princesse ezali, je ne pense pas ke bakohésite kobenga nga. Baobenga ngai so omoni ke baobenga princesse te, peut-être rôle ya princesse emonani nao te, mais na ndenge ya mabe te ke alingaka ye te. Non, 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 je ne pense mais pas. Mais retrouver te, on dirait toujours retrouver te na basuite wana, je sais pas pourquoi, parce que toyebi SB, tant tozoloba bagroupe to SB aza na mwa quand même bato oyo tomonaka souvent na bafilm ya SB et idem na Bellevue Kandi, tout ça. Donc voilà, mais tomonaka mpenza te princesse aza quelque part moko boye oyo bafilm wana tomonaka ye azangaka te. Bon, je sais pas, wana wana eza question ya bato bakolo bachaîne nde bokotuna bango pourquoi tomona moto boye te, actrice boye te. Bango nde baa mieux placé yo répondre, parce que nga naza peut-être yo mpe baexigence eleki. Ya nini? Parce que soki baexigence ezalaki te, ta mosusu bakoretrouve na bachaîne ebele, na basite ebele oyo tomonaka monaka. SB déjà ebenganga ya pomba scène sila Bekam que je sali, ma sœur. Donc abenganga déjà, mais sauf que nazalaka malade. Fallait tojouer na Sara Masiala, ma copine que je sali. Nazala vraiment malade. Bekam ye moko abenga ngai, nayebisi na bino nazoka nzoto bien te. Esinga bi ok, c'est bon, SB eza ndako na yo, soki oyoki bien tokosala osine. Nga mpe nabi ok momi. Donc nga ndenge nabelaka, baremplacer kuna rôle nanga, batiaka Cardozo mille esprit que je sali, ma sœur à moi. Donc voilà, na ndenge mabe te. Mais lelo komi so osolaka bien na oyo nde oretrouve na bafilm na ye. Ekomi bongo na théâtre, ekomi bongo. Ekomi bongo. Soki nasolaka bien na Bellevue, na film ya Bellevue, na ozala mwa to kuna. Toboma mosala. Ekomi bongo ndire nde tozosentir yango. En tout cas nga nayebi te, nazo apprendre yango epa na yo. Tozwaka bainformation na bino. Soki eza bongo, toboma mosala na sens nini? Moto mosusu asolaka nde na second mingi, mais ayebi ojoue te. Donc otyeka parce que aza moto na ngai, nazala na ye, non. Oh, so rôle wana esimbi ye te, oza obligé obengaka moto oyo akorendre rôle wana réel ke bafani basepela. Bongo toboma mosala eza te ke lokola naza pire ya motu boye afona. Non, je ne pense pas, je ne pense pas ke théâtre eza bongo. Théâtre, moto asali daa casting na ye, ayebi ke place oyo so na tie princesse, akopesanga le meilleur na ye, c'est tout. Eza ko te ke pire sœur na ngai, lokola ngai nalaka na ye trois fois tianga, non. Et puis apparemment lelo ekomi bongo. Parce que ebiki ngai nasola mpe na basere ebele mosusu, bafilm na bango mpe na joua te, mais tosola na bapene normal na bawhatsapp. Mais lobi kaka te lokola naosola na bango, fo batianga kaka, il faut te. Oyebi pourquoi? Parce que moment oyo babase oyo barancune eyaki ya Sila na Peshanga, tomonaki mpenza bacomédien nzoka nde bazalaka deux camps. Oyebi pourquoi? Parce que tomonaki mingi misusu baza na camp ya Sila, misusu baza na camp ya Peshanga. Donc eza mpenza na bacomédien baolakisa mpenza identité na bango ke biso tosolaka mpenza bien na Sila, biso tozalaka bien na. Donc c'est par rapport à ça yango ozomona ke tozoboma culture na biso, mosala ezokita. Princesse mpe ta mosusu akoki kose retrouver te na côté ya motu moko boye. Parmi basere na ye, azalaka côté moko boye, asolaka bien na bato moko boye. Est ce que princesse mpe avivaka bongo quand même? Non, nga vivaka bongo te. Ouais, nga vivaka nga place bato baza, moto eza fona tia peu. Et puis je ne pense pas que nani pomba scène na Black Live mopesha que je sali bana problème, bana problème te. Te, ntango mwa barumeur yango mwa nungunungu eyaki, internet eninganaki, bato balakisa mpena baidentité na. Eloko eza nango te. Elo eza te. Bon, bastar, il faut que actualité moko ezala. Star so ovandi sans actualité, yaka mabe. Ntango omonaka actualité wana. Ere moko boye, mosu actualité moko baosela nga, ayebi na ngango te. Wasurpris, ovandi, batindeli yo, ça c'est quoi ça? Yo motali, oh, mais nayebi yango te. Omoni bato baosela nga baactualité moko boye, mais mosusu na kati na bango moko bayebi na bango makambo eleka te, bana bango bien. Donc mokili, totika nde otya bato na rancune, totika otya bato na confusion, parce que Black na Pomba Scène baza bandeko. Donc baza bandeko, totika bapolémique ezanga motu na makolo, totika kolobela, comment dirais-je, kocréer bango rancune, parce que na minute oyo non te, namoni Beka maleki alobi non te, namoni mpe Black aleki alobi. Donc bato kaka nde bazolobaki baza, donc c'est que bato nde balinga bacréer bango rancune, c'est pas bien. E arrivelako ndenge nini ntango olobi actualité na épingle mpenza réponse wana, point wana? Ntango olobi actualité, e arrivaka ndenge nini ntango bato balobaka princesse ndumba, bajugeaka bongo, princesse abimaka na mobali tel tel, bamusicien wata boyeboye, bango motanga babiloko moko ya bongo, ntango bacréaka surtout na kombo na batanga mpe bongo ti ntango bacréaka babiloko wana, esalako ndenge étant que artiste, bacréele eloko moko boye oyo ozoyeba yango te? Eya na babesi mosusu bakocréele yo. Soit yo moko oyeba yango ou comment? Te, lokola ngai nazali surpris mpe ya makambo nyonso to oyo oloba na ngai, naza surpris ya mosusu ya bainternet komoni. Voilà, besi mosusu bakocréele yo, yo mo otali yango kaka, obanalize yango, mais mosusu oyo bakocréele yo eza mpona osalir image na yo, c'est pas bien. Omoni to na bafamille. Donc un mosusu epa na ngai naomonaka parce que je suis artiste, yango ebimi bongo, mais bafamille na ngai basupporte bêtise wana te. Et puis bêtise wana baoloba, baza na, comment dirais-je, baza na information sûre te, baotâtonner. Donc c'est à dire que balinga bacréer princesse eloko moko mpo badéstabiliser. Sikoyo ngai moto acréera problème mpo adéstabiliser nga, okoka te. Omonaki preuve contraire kutu ke nyonso to basala wana esimbaka te, parce que ezalaki eloko moko ezalaki fondé, baofonde likambo, eza yango te. Mais lelo déjà, lelo mpenza eza dango déjà reconnu ke baartiste bango moko bakoma kocréer mpe base asanti mikolo wana makambo te. Mikolo wana peut-être il faut aningisa nano, il faut toyokana, tocréer eloko moko boye. Te, nga na natanga na te babese ya oyokana, nayoka na motu ndeni star, oyoka na motu ndeni, tika nde bato balobela o, bafani balobela o. Teke bayebi mpe baartiste bango kocréer actualité. Eya na baactualité mosusu bacréaka comment? Lokola nga na créé yango te, moye mpe nayeba yango eza te. Donc kocréer actualité moko boye ekobima na internet, esalaka buzoba, parce que internet nde eza wana, bato baotala biso. Donc so bamoni eloko moko boye, eloko moko boye ebimi, après bino boye oloba n'importe quoi, omoni ke baofinga bino, omona eza comment? Donc disons bato baye kodécouvrir yango ke ezalaki nango base, bacréaki yango. Te, lokola nga na créa base te, bato nde bacréelanga, bato nde bacréa. Bakobebana nyonso wana, série ezalaki kaka princesse, bachaîne ebele ezoluka baémission yango mpe ezalaki nango kaka babase bacréela yo. Nayebi nanga base te. Ngai elo baloba wana, nayebi yango te. Omoni histoire babeta wana, nayebi yango. Na époque bobebana na Barcelone, tututu wana mpe bacréa yango. Lokola nga nde mpe naza boye, naleki mpe te na émission mpona korépondre makambo wana, donc naza na ntina nango te. Donc kakipaka kokolo, donc yo oactive mpenza mode kakipaka kokolo. Longtemps on active yango da longtemps, parce que ce sont des conneries. Vraiment. Bafani na nga bana mposa na oyebisa bango non, botala nga na chaîne boye, film na nga ekoti to nalinga na réaliser lo moko boye, bosoutenir ngai. Enon na olobela bango baconnerie moko boye, enon na odétaillele bango vie privée na nga, bana ntina vie privée na nga te. Ocomprendre, biso nde baartiste tokomona na bavie privée na biso, toyaka koetala yango na baréseaux sociaux. Eza mpe esu caché te, vie privée ya baartiste comédien surtout. Bayebi vie na ye, avivaka boye, ana mobali boye, tout ça là. Nde bacomédien vie na yango ebomba na esu te, bayebi vie na yo, bakotangela yo makambo na yo nyonso. Wana baluka oyeba bavie ya bato, bazwaka mosala mpo lokola nga princesse navandi kaka mpona yeba second mwasi na ye nani, mikolo aza na nani, est-ce aza na mwana to aza na mwana te. En tout cas ya mosala, ah. Mais eloko moko, princesse Illustar, nazo félicité parce que babi princesse mpenza na bacomédienne avivaka mpenza lokola star, mwa bacharisme wana, mwa bacritère wana ezalaka. Bato mosusu bajugeaka orgueilleuse te, bozala na mwa bandenge moko boye, tout ça, donc so moto atraite nga orgueilleuse, bon, c'est normal, hein. Avanda na nga te, ayebi nga te de loin, okomona moto moko oleka nde to alati talon na ye, démarche na ye kaka kotraite mama e ye fière. Nzoka nde talon moto etambwisa bongo, esali eke azala bongo. Donc c'est à dire que moto atraitanga orgueilleuse, ça n'engage que elle ou lui. Donc nga nayebi makambo wana te. Moto ayebi nga de vrai, ye nde moto abeta lisolo na nga. Non, bolanda te, wana eza apparence wana, ebongo te. C'est normal, mais orgueilleuse, je ne pense pas. Nga azanga orgueilleuse te. Na moluba, bien sûr, mais o mapeke polete baluba wana, nga nango te. Wana nango te. Nga azala nango te. Sikoyo princesse, ose reprochaka na nini durant carrière na yo ti lelo? Ntango omitalaka place outi na ndenge oza lelo, ose reprochaka na nini? Bon, nakomisa no Nzambe. Premièrement, nakomisa Nzambe parce que mosala oyo depuis nazala mwa moke, nakoloba non, nga faut nasala théâtre to musique, parce que nga nabaki afo nazala star, nga faut nazala vraiment star, star. Donc mosala oyo, famille na nga no basoutenir nga, babwakelaka nga bafleur. Yango mona makambo na nga nyonso tu ekendaka bien. Yango monaka moto so nga étouffe nga to moto moi na likambo boye mpo badéstabiliser nga, esimbaka te, esimbaka te, parce que place na bomwana bato baoyeba bango te. Donc Nzambe aprotéger ngai. Donc nyonso tu na ovivre oyo eza kaka grâce à Nzambe. Mpe eza grâce à Nzambe nde alingi nazala boye, c'est tout. Voilà, Illustar Princesse, tokoti na deuxième partie ya émission na biso. Deuxième partie eza temps fort. Temps fort, nalingi oyo edenga mpena na émission oyo obetelanga batemps fort ya vie na yo, ya carrière na yo depuis obandi. Bato oyo bachoquer yo na vie, bachocs oyo ozwa na vie, bato oyo bapesa yo chance te, bato oyo balinga oyo évolue te na lelo oyo ndenge okomi princesse, baeffort oyo osali na bato oyo bapesa yo chance, batemps fort ya vie na yo, partage yango na biso na émission oyo. Bon, en fait, nga déjà ere naye na monde ya nzonzing, nde tolobaka kaka moto nyonso tu te aosepela. Ah, mwana mwa ye, mwana mwa ye, mwana mwa ye, mais bapesanga quand même chance, bapesanga chance. En tout cas, bato ya théâtre bayambanga bien. Oyo moto moko akalele nga sala so mpe natikala omona yango. Nani yango moto ya liboso ayamba o bien? Je dis la vérité et rien que la vérité. Napesa non merci na ye Nicole Ebakata. Na premier film na nga nasala, je me souviens encore, na 2013, air Boss Top Vision ayaki na Kini, napesi ye mbote, Papouche. Donc première nzonzing nanga, moto ayambanga na nzonzing lokola ye Nicole Ebakata aza te. Na joua na ye, et puis après un tournage esili, ayesinga bi courage na bando obengo depuis kala, kota nzonzi, kota nzonzi, omoni sikoyo courage esimba. Et puis deuxième ya Gabriel, hein, mama Tumba Tumba, première film na nga, ebandeli ya carrière na nga, bato na joua na bango, bango wana. Et puis air film esili, bapesi nga bacourage, babino ojoue bien, vas-y, Nzambe osunga yo, ozalaka respect. Elo nakanga Gabriel ayebisanga, azalaka poli, ezalaka respect devant bayaya. Donc eyokaka trop, koloba mingi te, mais eyokaka trop, eza très important. Donc en tout cas, bato bayambanga vraiment na théâtre, à part bango e na yokutana esu na basere nanga Darling, la patronne na Bellevue Kandi, bayambanga basere nanga Bekami kutu ya longtemps, depuis chez V12, bapesanga da baconseil. Sere nanga Ursile Peshanga, depuis chez président V12, basere nanga na bayebisanga déjà: vas-y, pesa makambo, Nzambe akosunga, zala boye, zala boye. En tout cas, tout le monde ayambanga très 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 bien, sans kutu ya kokosa, tout le monde ayambanga bien. Donc na théâtre vraiment nazala vraiment baloba nini, nazala vraiment aimé. Nazala vraiment aimé chez tout le monde, quoi. Voilà. Et puis voilà, c'est ça. Princesse Illustar, tozalaka na batemps fort. Banani oyo bachoquer yo durant carrière na yo, oyo balinga te otya motu, balinga te oyo évolue, to bamoni succès na yo ekoma kodéranger bango, koempêcher bango? Ezalaka lokola batemps fort ya vie na yo, bien que ozoli te, oza kaka sur scène, ozosepesa kaka bato. Personne. Donc carrière na yo eza bato badérange côté na carrière na yo, na évolution na yo ya carrière? Bon, en fait, kodéranger nga na sens nini? Bato oyo bazo bamonaka succès na yo edérangeaka bango. Awa na calcule yango te. Mais baza na bango quand même. Te, baza te. Lokola natikala, bon, nayebi te, loba mosusu na nsima mokongo, nayebi te, naza surpris to bato bayebisi nga to nayoki. Mais oyo moto depuis na banda carrière na nga, en tout cas non, personne, moto te. Illustar Princesse, kisi na vie théâtre ya vie ya théâtre, kisi ndenge balobaka kisi, elobelako nini? So elobelanga nini? En tout cas, kisi d'abord aussi maintenant, kisi pourquoi? Et puis tobotama nao déjà, so moto abotami déjà, ala na chance na ye, aza déjà na étoile na ye. Sikoyo yo ngo mélange, omélange étoile na yo na kisi, omonaka te. Moto mosusu ozwi kisi, étouffe na étoile na yo oyo Nzambe apesa yo na vie. Donc c'est à dire nga kisi elobelanga eloko te. Kisi elobela nga eloko te, parce que c'est rien du tout. Donc Nzambe aleki na kisi wana, Nzambe aleki nyonso tu. Bao basimbaka bakisi, en tout cas namona yango eza nango, eza nango via molai te, eza via molai te. Et puis kisi wana ere osimbi yango, eza na baconséquence nango. Balobaka ndako nyonso tu oyo okota, mpasa otya makolo, so eza ndako mabe, eka okoti makolo na yo, yo obimi na yo, oyebi oyo oyo otiki kuna, oyebi te place yo okoti. Ere okoti makolo na yo, ere obimi, yo omoni kaka na bimi, oyo otiki, oyo oyo bazwi yo, oyebi yango, oyebi yango te. Donc voilà, ngai na oyebisaka bato nyonso tu, so ozala na chance na yo na Nzambe na yo, makambo nyonso to ekende yango pepele. Je ne pense pas ke bastar nyonso to oyo baza danger lelo oyo bazaka na kisi. Non, je ne pense pas. Je ne pense pas. Je ne pense pas. Batraita oyo peut que non, fille moko ya bakisi, fille moko boye, tout ça. Nayoka yango déjà. Nafia bakisi, nakendaka Gambela. Lokola soki naoloba Gambela, est ce que kisi batekaka kisi na Gambela? Lokola nga Gambela oyo nakendaka na ngango te. Nayeba ata jour nakenda Gambela te, nayebi te Gambela. Ma mosusu nakendaka kaka wenze, tokendaka ni zikida ya kotya baprovision. Parce que Gambela yango, nakokende kosimba kisi, nasimba kisi mpo ya nini? Na vie normale daya boye, Nzambe asali nga na ebela chance na nga. Parce que naosimbela kisi mpo ya nini? Mpo nazwa lokola nini? Oyo déjà naza nango ekoki déjà. Donc ngai napesaka Nzambe merci na oyo naza nango lelo. Oyo naza nango eza ya nga, naza complexe te ya eloko ya moninga mosusu. So nayoki moninga asali boye, nalobaka gloire à Dieu. Ngai eya na bato ebele mosusu balingaka nga te, mais so nayoki ke eloko mwa mabe ekomeli bango, en tout cas epa biso bakamwanga. Omwana babi e Nzambe, nasambeli butu mobimba, Nzambe asunga ye. Bato bandeko wana bayesanga babi o mais motu wana, motu kutu moto azosala ke azoloba mabe mpo na yo. Ngai bi o bongo ngai mpona azokisaka mabe mpa na ye. Baloba mwana Nzambe azongisaka mabe na mabe te. Donc nga princesse, ndenge nazalaka na aucun jour nazongiselaka motu. Peut-être asali, ashoka nga, to alobelanga mabe, to atonga nga, to abeta liso na nga ndenge mabe, to atambolaka kaka na kombo na nga ndenge mabe, ke nazongisa ye mabe, to nasalele prière mabe, non. Naosaleleka prière, Nzambe abatela ye, Nzambe abomba ye, carrière na ye ezala bien. Soki asala théâtre, carrière na ezala bien. Soki azaka motu normal, Nzambe abatela ye. Soki aza chanteuse, so mpe nani, Nzambe asunga ye na makambo ne osala, c'est tout. Côté moko babi quelque part princesse mpe aza reconnaissante te, parce que groupe V12, groupe oyo ebimisa ye, anéglige na yango. Oyeba yango? Nde bato baloba konéglige groupe V12 tellement okóma nzonzinge, princesse ayebana ere moko boye, obosana kotala source. Bosiko bato nyonso twana baloba bongo, bauta mpe na bagroupe. Ese bazalaka na bagroupe na bango wana? Je ne pense pas. Omoni, tozalaka boye, second eya na temps moko boye, mwana akoli, aoluka da lipa na ye. Omoni, papa supporte nga, supporte nga, atangisi nga baklasse oyo, alakisi nga nzela. Sikoyo yo moko afosa. Bon, ata bamusicien, ata bamusicien, omona moto ayaki na orchestre moko boye, bapesi yo déjà makambo. Wera kosimba yo te ke amema yo, amema mpo bafani bolinga ye, bokabela ye te. Yo moko se créer, omoni, ose créer, opesi makambo. Après papa ovanda, atali, non, nalakisaki mwana, mwana ye oyo, voilà, ta barésultat malamu, obeta maboko. E non, papa alakisaki yo, yo moko ovandi na oza kilo, ozobouge te, otema te, ovandi kaka na ndako, bapesaka yo kaka. Papa kolemba, pesanga boye, pesanga mbongo akabelo, pesanga mbongo. Otalaki, okomi da mokolo, il faut yo moko mpe omisalisa. Donc princesse asundola groupe na ye te. Nga nasola na président na nga mardi, je tournage na groupe na nga oyo na kotourne. Groupe na nga ezali bachef na nga kanto bayebi, tokoma korépéter chaque mardi. Nakende ya répétition, nakende ya répétition, natournaka. Groupe na nga eza ndako na nga, nakobwakisa yango te, sauf kaka princesse aoluka mpe vie na ye. Omoni, aoluka vie na ye, aoluka ke azala bien. Donc azanga eloko te, parce que vie ya TV, oyebi yango kaka nde ezalaka, c'est pas facile. Loyi mpe nde tokoyoka princesse mpe acréé mpe aye groupe nde moko boye, mwa bato na ye moko boye, tout ça. Nga kutu loin de là. Soki obulango, mais erodali nasala nga, nabulaka makambo wana te. Nga nabulaka autre chose. Nakoka bacharge te. Omoni, peut-être bacharge oyo naza nango déjà ya mosusu ya vie na nga moko, ça suffit. Nayo bakisa na bacharge moko boye, bana bato mo nakangi bango misusu, naofuta bango te, bana bato nakangi bango, c'est voilà. Mais bato mpe bazalaka mpe na besoin baretrouve mpe bafilme na yo, princesse, baretrouve mpe bafilme na yo nde basœur na yo mosusu, bacollègue na yo mosusu bazali, baretrouvaka yo mpe na écriture, baretrouve yo mpe film moko boye écrit par princesse, film ya idée princesse, tout ça. Est ce que baidée wana ezalaka te o améliorer quand même ndenge bafanatique no balinga? Eza kaka te nde moto asali site to moto asala film afonga mpe kana sala, non. To bascénariste biso nyonso tu te. Omoni, e mosusu Sœur na nga Bellevue akomaka, akotaka film to Barcelone, akotaka film to moto ngai nakotaka film. Nga princesse mpe kaka faut bando okoma. Non, makambo mosusu osala eza ebele. Omonaki yango, omona na bachaîne oyo asali chaîne, oyo asali chaîne akoto, batiaka elubu, basala émission kuna mpe, basalaka elubu, basalaka émission, todéveloppe makambo te. Donc osali, bosali bamakambo esalamaka biloko moko moko. Yango omona bandeko na biso mosusu bakoma omeka quand même, basala makambo moko boye ya bien to basala film moko boye, eza na banorme bien, baqualité bien, baactrice donc propre na scène, makambo tout. Osentir ke moto so otali yamba film ne, otali, obi non, oyo na oyo ekokani te. C'est très important. Bafani na nga bazalaka na posa na nga, donc ozalaka wana so nakomi prête na kosala kaka. Donc toza kaka, Nzambe abateli biso mpe mezali souffle de vie bapesi biso epa Nzambe. Donc tokosalaka kaka, eza kaka te ke naza kaka obligé nasala nde moninga na nga asali. Nga sikoyo nazala bongo te. Eza mpe na basœur no mosusu basalaka bafilm, otali mpena, obi oyo pene efalaki basalela, efalaki azela no be ajwaka nanu ka epa ya bato. Arrivera mpe otali film yango ya sœur no mongo, bobi oyo mpenza akomi te. Ça arrive aussi? Ya sœur na nga? Bandeko na yo, donc bandeko na yo ndenge basalaka bafilm, otali mpe film moko, bolobi mpenza film oyo bakomi te, babeti ya kote. Basala bafilm bien, mais ya bato mosusu bafo baaméliorer peut-être baimage. Omona baimage, basite, omoni basite kaka mwa image, baactrice faut bazala propre, bien maquillé, propre. Omoni esalaka mpe, c'est bon. Basœur na mosusu, c'est bon. Otali bafilm ya bango, bathéâtre na bango, bakotisa biloko propre, film kitoko, image, son kitoko, makambo nyonso tout bien, idée kitoko, casting kitoko. En tout cas, tout le monde osala mosala na ye bien, mais kaka bilo ya mike mike wana. Mais avec le temps, biso moko eza mpe na makasi na biso moko, tobunda na baproducteur baza te, bato basoutenir biso baza te. Mpo so bato bazalaki mpenza, je ne pense pas ke tonga toréalise bilo ya bongo. Tozoréalise kaka na propre effort na biso moko, tobundana kaka. Ozanga ata mbongo alipa na ntongo te, ozalaka bien, nazala bien na miso ya bato, parce que être star, c'est pas facile. Bato bazala na posa na ngai na TV, na TV. Bon, naoya ndeni, ocomprendre, faut être propre. Voilà. Omoni bao bafinga biso, omoni aleki, amoni ngai asali émission to nde naza boye to nde naza na nga boye, afingi ngai, faut félicité kutu ngai, parce que tokembaka. Voilà. Tokembaka, tosala mosala moko boye, tozwa na biso mbongo malonga te, mais Nzambe azosunga, tose débrouiller, tozala peut-être belle devant les gens, devant bafanatiques na biso, tose débrouiller. Parce ya kocritiquer, ya kofinga wana, esalaka quand même, bon, esalaka bien. Esalaka bien te, voilà. Critique, critique, c'est normal. Bakocritiquer mosusu e te to princesse, eloko esimbi yo te, prochainement il faut changer to elamba oyo omoni na sens ya bien, mais oyo mabe wana mo baokomela elo mo mabe mo otele lokwanga. Atala bacommentaire. Bajuge yango ndenge nini na bacommentaire, bafanatike na? Natala bacommentaire, mais ya ko bacommentaire na nga, osentir ke moto alobaka: "Ah, princesse, félicitations, bien parlé, alingaka ne polémique te. Princesse, botika princesse, botika ye." Omona kaka bato baloba: "Botika na bino ye, botika mwana bato, bosala boye." En tout cas, bato mosusu baocomprendre, babaki zengi te, bato baotala, baocomprendre. Sikoyo bafanatike yango kaka wana, bareprochako nini to baencourageako nini depuis obandi mosala na yo ya scène, ya kojouer? Ntango balobaka na yo princesse, bayebisaka okomi wapi? Baencouragement na baremarque nini oyo bapesaka yo? Ndenge wana oloba, voilà, salaka mosala na yo, kolanda bato te. Omoni monde na bino, parce que bango nde batala biso te, bango nde baoyeba biso bien ke biso moko kutu na bascène. Baencourageaka kaka misusu. Bon, lokola nga nalanda na bato te, bayaka wana: "Yo leki bango te." Nga koloba nanga bongo te ke naleki bango. Wana ezalaka moto moko alinga ya flatte ya banini, bandenge moko boye. Naleki motu te, yebisanga nde kaka esala mosala bien to boye boye. Mais bafani na nga, en tout cas, bapesaka nga bafélicitation, bayesaka nga ke otravaillaka bien na scène, osenti ke so bapesa rôle, okoti, olataka bien, tu es propre na bascène na yo. En tout cas, soki bazwi yo, osentir ke Bafélicitako mpe mpona mwa biloko ya mikuse, tout ça là, donc style wana? Donc biloko ya mikuse eza Bafélicitako po mwa mingi mpena bayebi princesse côté wana, c'est bon. Côté wana mpe balingaka kotikala kaka bongo, biloko ya mikuse, sexy, tout ça. Bafani no basepelaka kozala bongo to eya misusu mpe balobaka quand même omeka kochange mpe mwa style? Baloba olati bien. Bon, en tout cas, nga mama na scène, so omoni nga nalati lo mokuse, c'est que rôle wana esengi bongo. Mais plus oza princesse wana, barôle wana ya biloko ya mikuse. Batianga bongo parce que nabima na rôle wana, nabima na rôle wana. Yango nde yo moto esalaki princesse, mo nde yeba ye nabima na rôle wana, mo nde tozala boye. Tojoue bato bato bakoma film, bayebi deya ke soki esengama moto alela kota bato na pasi, tobenga Mosantu Martin. Ocomprendre? So babi te na film na nga, fo bafilme boye, eyindi, eyindi, toke, ezongi, esimbi. Mitu mpenza eboucha. Osimbi, tokoti, tosali, so babeti, batali princesse totya Barcelone, ekende. Ocomprendre? So et puis dio na bino ezalaka bino mibale mingi mingi. Makambo. Barcelone na princesse. Et puis bato babebana mingi, bango mibale wana. Tobebana biso te, bato nde bango bambriye, bambriyaki. Mais Barcelone na sœur na nga, andeko na nga, bébé Barke, gros bisou, RK Muchanga, mobala bato, bisou na o, voilà. Yo moko, yo moko, yo moko personnellement, ntango omitalaka, princesse, olobaka nakomi na niveau nini na mosala na nga? Mpo oyebi place outi na ndenge ozokende, yo moko ntango omitalaka? Bon, na niveau mwa boye oyo afo na apprendre nanu, faut na apprendre ebele na mwa ba na motu quoi, faut na apprendre vraiment. Nakomi nao te, nakomi nao te, nazo apprendre, nazo taka, nazongi na répétition lisusu. Donc nazo apprendre, naza na mposa kaka na apprendre parce que nakomi nao te. Na répété, esanga kaka waw. Vraiment. Na répété. En tout cas, bafani tout balinga Illustar, bafani nanga Instagram, bokomela yanga baperruque, baplante oyo nazojoue nango mikolo oyo epai ya Jenny Mundeke, mwasi ya mwindu na Paris wana. Babi soki oza bosa baperruque original, bobeti kaka na internet, bobeti kaka Chanier, émission ya bino, site ya Jenny, bosali commande na bino, ata oza partout na Londres, Belgique, Allemagne. En tout cas, dans 4 jours, 5 jours, ozwi colis na yo. Jenny Mundeke, Chanier, so obeti kaka, ozwa baperruque original umea te partout quoi. Voilà, Illustar, princesse, tomokende na suka émission, mais une question, une petite question seulement, parce que oboya yango, olinga yango mpenza te, mais nga nakoleka te sans ke natuna yo. Vraiment, nakoleka te sans ke natuna yo. So natuni yo, so natuni yo te, princesse, naomona mabe. Nalinga polémique te, yaya, yo oyebi ti. Quand même na banki te, donc il faut ka natuna yango. Permettre nga mpena na otuna question. Bon, so réponse nango eza te, toleka yango. Princesse, nga second nayebaka wana la dona, parce que eza émission oyo nga nayamba bino, nayamba bino na émission wana, nayebi source. Mais lelo oyo guerre ekota entre yo na sœur na yo la dona. Nga azala na guerre na motu te. Oh, bato. Ezalaka nini? Bato bacréer yango, guerre moko toyoka ekoma oyo azondima motu te, oyo boyeboyeboye, c'est dit ya quoi? Moi, je m'en fous. Parce que la dona, toyebaki ye, bozotambola na yo, bozalaki na ye, bozali vraiment oyo biso toyebi. Mais qu'est-ce qui se passe entre Moi, vraiment, en fait, yo na la dona? Yango na temps yo répondre yango mpenza mpenza te, mais sauf que na répondre naza nango envers yo na bafani nanga baotala nga, il faut na répondre. Donc moi, je m'en fous ya motu andima nga ou pas. Donc mokili eza bongo. Donc mokili ere tosalaka deya bolamu to motu moko asali bolamu, s'attendre kaka ke, s'attendre ke Nzambe apambola yo. Kozelaka te ke motu apesa yo. Tant que je suis ici, nalingaka, nabulaka te ke na pense motu moko boye fa azongisela nga to bolamu moko boye. Nga mpe nakoloba elo moko boye nde nakoloba boye, bato mosusu bakofinga nga: "Princesse, nini yango osala?" O nanga asala mpe elo te, naa mpe na temps ya kobeta yango te. Donc sauf que je naa na rancune na motu. Siko apparemment bosolaka su te na la Naza na rancune na motu te. Donc naa na temps te, naa na temps question ya question wana te, naa vraiment na temps wana te. Je salue ma copine Niki Ngasi ya triple N, triple N de mon cœur, et ma copine encore Angie Kaye, la Canadienne depuis Canada. En tout cas, on est là. Bon profit à somo somo baki ko loba makambo wana te, tu te tais. Donc je me Oyebi esalaka mpasi, motu moko bozalaka bien, bato bayebaka bino bozalaka bien, moment donné bokabwani na bino. Oyoka nzembo mama Atyala Mwana? Rappele nga nango. Ingratitude. Nalinga nzembo wana makasi, mamu national, respect. Donc bacréela yo ingratitude moko boye. Papa, tunanga question mosusu. Ngama makambo oyo, baimage oyo soki ezalaka, baimage oyo soki ezalaka vraiment na ngai, nazongisa baimage oyo. Ngai nalekaka yango, nasali batemps ebele, naoleka mpe émission te. Nasali vraiment bate ebele, naoleka émission te kaka mpona baconnerie, kaka mpo moto mosusu akotunanga question moko esali mpe bien te, na répondre bien te, bato bafingi nga. Mpo monoko oyo elobaka nango, mais eza mpe ebetaka mpe mabaku. Soko mpe oyebi mpe orépondre te, obeti libaku, bato basepeli te. Donc en fait, bato baotalanga bana mposa bayebaka princesse nde nakomona eso baémission te. Eloko nini nasali bana posa te batunanga nkombo ya motu to boye. Nalekeli motu te na émission, naza mpe sankara motu te, naleka mpo natanga nkombo ya motu, naye kointerprete makambo ya motu te. Donc naza na orchestre moko te baengage nga oyo nalekaka mpo nalobela makambo ya orchestre wana. Donc je suis passé pour moi mpo loba actualité na nga, c'est tout. Bakoma mosusu wana nayebi yango te. Oyebi, na sepeli, okolisi sagesse ya princesse. Nayebi yango te. Okolisi mpena sagesse. Fabrice Mola, trop d'écart. Fabrice Mola, gros bisous à toi, trop d'écart, hein. Mobala mwindu tokos. Donc activé mpena mode ya JB Mpiana na koloba te. Voilà, donc bato bayebi princesse na la dona, bocomprendre ke aboyi na ye koloba, aboyi na korépondre, esala nango polémique te, mais mais kosala mabe. Non, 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 nga nalingaka juste nayeba parce que nga, non, nga nayeba bino mbale. Bato na baactualité na makasi. Non, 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 nga nayebaki, natuni nanga eloko moko boye katolika parce que nga nayebaka bino mibale, nayebaka la dona epai ya princesse, mais moment donné Ozopesa moto makambo mpo na nini? Ya asala émission na nga, oyambi nga, c'est tosuki wana. Internet bongo opesa bato baactualité mosusu, moto alali ne pongi na musi, ozopesa actualité mosusu, moto aza na ye te. Tobeta masolo na nga, c'est tout. Donc makambo mosusu ya bato nayebi yango te. Naboyi babengaka mwa mabe mpo dala misanga mwa mabe. Donc voilà, etant que naa na mokili, bato baotraite kaka mwa mabe, bato baotraite, donc tout le monde te akolinga nga. Nosala te ke nasala exceptionnel mpo moto nyonso to alinga nga te. Bolinga ngai te, baoyo ya nga baza ya nga, baoyo balinga nga te, bolinga nga mpe. Donc nasala mpe lo moko te kaka mpona sepesa bino bolinga nga. Donc baoyo balingi nga, gloire à Dieu. Baoyo mpe balingi nga te, tosuki wana, bisous, bye. Vraiment, Ilustar, lelo oyo, ntango bato bazoloba Ilustar, tozo retrouve na bafilme mosusu te. Totunaki deya question wana, tolekaki, mais okoki koassure bafanatique na yo nini oyo peut-être bazala na besoin bamona yo ntango mosusu na SB, bamonako mpe mwa trop epai ya Belvi Kandi, bamonako mpe mwa trop epai ya epai Barcelone? Déjà ozalaka zalaka na yo, mais bafilme oyo, donc côté oyo bandeko bazalaka na besoin baretrouve yo. Bafani na nga, bozwa mitema okita. Soki barole na nga, basere na nga bamoni mpenza ke casting avo princesse na ojoue. Donc le mardi déjà naza tournage epai ya Mimi Kabeya que je sali. Donc bomona princesse na Mimi Kabeya TV. Donc naza wana, bafani tu balinga nga, naza na nga, nga naza artiste. Donc artiste nde eza wana, naza problème na motu te, naza normal. Soki obengi nga naya kosala mosala, na kosala mosala. Naosala mosala. Donc voilà, c'est tout. Natiaki yo quand même à l'aise, omoki nake na question mosusu parce que na natiaki à l'aise, hein? Ata soki olobaki nokimaka mo boye, nga nde moto, nga nde so na bino répondre nanga mpe te. Moto aya te fongola monoko, pensé se répondre, non. Tellement activaki mode akakipaka kokolo yango, bato mosusu okipe bango te. Obetaka bilo ya aigle. Voilà, c'était là l'artiste et comédienne Princesse Ilustar. Donc tokomi na suka ya émission na biso na l'artiste oyo bozelaki mingi, alingaka baémission te, quand même tosali effort leo toyambela bino ye vraiment na Jodette Swai quoi. Bapekisaki yo, okomi déjà bamanager, okomi na bamanager déjà. Oh, c'est vrai ça. Oh, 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 oh. Mais biki ezala mpe rêve ya bato ebele to bato ebele, bafana oyo surtout balingaka bamona présenter bango nde ekoma lelo à l'occasion ya anniversaire, baprésente moi fiançailles, mwa nini oyo, mwa tozela bajour ezoya, tout ça ezalaka te. Bamingi mpe balingaka mpe basentir oyo epa na yo, bayoka mwa libala, bayoka ndenge moko boye. Libala eza problème, problème te. Baso babi princesse kaka alingi kaka badélire mwa trop, ozala makasi ye kote wana. Mokili mokili ya masumu ya délire. Mwa délire trop, princesse alingaka délire trop mpena. Tokokufa ya bato mosusu, mosusu abotami kaka lelo akufi, asali yango te. Nga sikoyo naoprofite, naoprofite na kibo jeunesse na nga sikoyo na ndenge ya bien, na sens ya mabe te, na ndenge ya bien na vie na nga. Voilà. Nalinga. Émission esili nango déjà, mais pour être star, il faut revivre ndenge nini, bacritère pour être star, bon, selon toi? Star azala nano na charisme. Star amonana, amonana mingi te. Star il faut être fermé, oboule. Il faut ovanda, kozala mpe trop, kozala mpe trop fermé na sens mabe te, ke na sens ke navandi na oraisonner: qu'est-ce que je peux faire, eloko nini nakoréaliser, eloko nini nakobule. Ezalaka te star moko ya oke victoire, omoni na terrasse wana, tomboli molangi eke ezongi. Non, faut ozwa temps ya réfléchir, faut obule: qu'est-ce que, eloko nini osala, eloko nini afona réaliser, eloko nini afona sala mpo bafani na nga basepela. Donc voilà, peut-être mosusu nalobi te. Donc ezaka eza nalobi kaka wana. Donc voilà, ndenge bien. Voilà, donc Ilustar, tokomi na suka émission. Un mot de la fin par rapport à fanatique na yo, bato balandaki émission oyo, et puis message oyo nga natuni yo te, message retransmettre yango na bafan na yo. En tout cas, merci. Merci na chaîne oyo. Merci na bino. Bafan tout balinga Illustar, bo s'abonner encore pour nous tala biloko bien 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 bien. Bafan na linga bino kaka. Donc ba message bokomela nga ekomaka. Bafan na Instagram, page na nga officielle Princesse Illustar, Princesse du Trône. Ba message na bino en tout cas ekomaka, yango na beki te. Faut na sala émission. Faut na sala émission yango lelo vraiment. Nasali bino émission oyo, donc bozalaka wana mpo na nga, bosoutenir nga. Na kosoutenir nga ezaka na mbongo te, même na baprière, losambo ya mosika. Mama Léa Makita na Paris 20e, ye déjà soutenir nga na baprière. Mama na nga, mama Léa Makita na Paris 20e wana, namoni. En tout cas, merci na bafan na nga, bato basoutenir nga vraiment. Ya Paul Mwamba, ya Paul Mwamba, mon grand frère vraiment de cœur, je te salue, gros bisous à toi. Fabrice Mola, trop d'écart, hein, depuis Paris wana, namoni yo, gros bisous vraiment. Namoni lisusu boye, namoni ya Pichu Inunu, hein, Pichu Inunu depuis Belgique, mon grand frère de luxe, je te salue, gros bisous à toi. Napesi mbote na Ornella Bon pour le cœur, fia somo somo, bisous na yo. Napesi mbote na Trésor Madrid, garçon lecture depuis Paris, génération patron, hein. Gros bisous à toi. Mama Doda Mopingo depuis Londres, MPG, napesi yo ba gros bisous. Guilhem Manzango, je te salue, gros bisous à toi. Ingénieur Guy Manzango, Guy Manzango ingénieur, gros bisous à toi. Napesi mbote na Platini Menga, ministre d'État depuis Paris, Guilhem Menga au pouvoir, Guilhem Omelonga depuis Suède, gros bisous à toi. Napesi mbote na Lorette Ibumbu, bana Turquie bientôt, bana Turquie bientôt. Donc Lorette Ibumbu depuis Turquie, je te salue ma copine, bientôt là déjà, quand tu solaki. Daniela Kabouya depuis Turquie, gros bisous à toi. Nana bato ebele. Indi Kayeye, Indi Kayeye la Canadienne, gros bisous na yo. Napesi mbote na Sedaki Mfwema, Sedaki Mfwema, mal à la tête de moi, mon pote, je te salue là où tu es. Tonton Hervé, gros bisous à toi. Mobala Mblai Mbinga kosika te, Christian Mapila, gros bisous opérationnel. Napesi yo ba bisous. Napesi bisous na grande sœur na nga Bijou Ilunga depuis États-Unis. Pourquoi pas toi, ma sœur de luxe, en tout cas yo mpenza ozalaka awa. Sariana Meso depuis États-Unis, napesi yo ba gros bisous. Na bof na biso, napesi gros bisous à Junior Bongongo, Union européenne, mon grand frère Junior Bongongo, Union européenne, gros bisous. Donc bango na bosani, en tout cas prochainement quoi. Numéro contact opesaka te, hein? Page na ngai eza Princesse Illustar. So bakoti, bomona nga. Instagram na nga, Ornella Illustar. So bakoti, bomona nga. Gros bisous à Nelka Bafossette, hein? Mon pote à moi, gros bisous à toi. Merci Illustar na disponibilité na yo ya temps, ndenge oyo accepté to yamba yo. Voilà, donc c'est ça. Merci na bino nyonso bolandaki biso na Jodette Waikwa Télévision, la patronne, hein, mama Jodette Waikwa ya papa Bob, hein, Waikwa le boss, Viviane Diasonama, ouais, papa Serge Diasonama, la marraine Ochichi nazomona wana, et papa Jean Waikwa, mama Mado Waikwa, et puis Isaac conseiller, Isaac Mbongo les conseillers, Amokashi Kamo na Canada ya Julie Kamo Obama, et mama Mimi Ndongala, et puis ya Rolé Mangala, Fondation Rolé Mangala FRM. Azali ya Rolé Mangala. Ya Rolé Mangala. Ah, na leli ya ya Rolé Mangala. Voilà. Big up. Fondation Rolé Mangala, donc ouais, depuis Canada, prêtre ya kosakana te. Derrière la caméra, héritier Jamba, moto azalaki son ya baimage. Retrouvez-nous au prochain numéro. Bye. Bye. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na Jodette.